Messieurs, dames, tango ekoki. Messieurs, dames, bonjour. Vous êtes sur Adam TV officiel. Stéphane Balamang est votre humble serviteur. Je suis là pour répondre à Maman Olive Lembe. Madame Olive Lembe, bonjour. J'ai suivi message na yo. Olobi en long et en large. Je vais essayer aussi de répondre na maye olobi. Puisque là, aujourd'hui, je vais parler comme journaliste compatriote, journaliste engagé et Congolais engagé dans ces combats de tous les jours. Chers compatriotes, vous avez bien sûr remarqué que décor est comme d'habitude. Je suis là sur Edem TV officiel. Vous avez vu? Mes chaussures sont là. Makolo na ngai eza ngulu. Nalati kaka chaussette. Puisque il faut na répondre. Et ngai soki natiki sapato pembeni, natikali na chaussette, nalati bilamba, naye bakiti nyonso nalongoli. Puisque Madame Olive Lembe était debout en train de dire des choses que je n'ai pas supportées. Et moi, Balamwange, lorsqu'on touche na président Tshisekedi, lorsqu'on touche na peuple congolais, pour koseka misère na ye, ça me fait très mal au cœur. Lorsque je regarde les gens qui sont tombés dans ce pays à cause du régime, il y a monsieur Joseph Kabila avec sa femme Olive Lembe, mais dis-moi, elle a les kilos de passer dans le média. Bazwi ba vidéo na bakati pour nous insulter. Nous, je dis bien nous insulter. Madame Olive Lembe nous a insultés. Madame Olive Lembe nous a insultés. Madame, vous nous avez insultés. Je ne peux pas vous permettre. Chers Congolais, je vous laisse suivre Madame Olive Lembe pendant 5 ou à 6 minutes sur les antennes d'Edem TV officiel. Suivez. Il ne faudrait pas penser comme les mauvais esprits, comme les démons, qui trouvent toujours des raisons de vous contredire quand vous faites du bien. Au fait, c'est pour vous décourager. Parce que ceux qui sont habités par des mauvais esprits, ils vous diront: «Ah, ebongo soki aliaka mbongo wana te ya chipe, c'est parce que mobali na ye aza millionnaire, ayiba mbongo ebele», ainsi de suite. Toujours de mauvaises paroles pour vous décourager. Mais il faut compter avec votre Dieu, notre Dieu. Parce que lui, il connaît où se trouve la vérité. Lui sait qui dit vrai, qui dit faux. Une petite parenthèse, je vais profiter pour dire ceci. Je vais donner un exemple. J'entends tout le temps des gens crier: «Le président Kabila, il a 680 000 dollars par mois. Ah, le président Kabila, il a voilà, voilà. D'ailleurs, on vient de supprimer ça, il n'aura plus.» Eh bien, écoutez, c'est par manque de nous justifier toute la souffrance que nous vivons présentement, je pense, que tout le monde toujours se roue sur le président Kabila comme si c'était une marchandise à vendre pour essayer de couvrir ses forfaits. Parce que le président Kabila, il n'a jamais réclamé. Puisque moi, je mets quiconque en défi de me prouver depuis quand ils ont signé ce salaire de 680 000. Je commence à les chercher, moi. Puisque tellement que j'entends qu'on en parle. Je commence à les chercher. Je mets quiconque en défi de me prouver, de me produire les documents, par exemple, depuis 2020, de me produire les documents où on a signé ce salaire de 680 000 que mon époux aurait reçu. Que nenni. Rien. Mais il n'a jamais réclamé. Il n'a jamais fait mention. Mais moi, personnellement, j'en fais mention parce que, malgré que lui ne le réclame pas, vous imaginez quelle magie est-ce que je peux opérer si j'ai 680 000 chaque mois entre mes mains pour le bien-être de mes compatriotes? Je pense que je vais, comme c'est une nouvelle année, je vais entamer des recherches et faire des démarches pour savoir où sont passés les 680 000 de mon époux pendant des années, que l'on crie tout le temps sur les toits, comme s'il les recevait quelque part, et essayer de les récupérer, puisque c'est son droit constitutionnel. On ne peut pas se réveiller un bon matin et commencer à faire des déclarations juste pour jeter de la poudre aux yeux à cette pauvre population, essayer de la mettre en conflit avec Joseph Kabila, tellement qu'on a peur du silence qu'il incarne. Puisqu'avec 680 000 chaque mois, je vais construire des centres de santé un peu partout, des universités, pas en promesse, en réel. Peuple congolais, aimons-nous les uns les autres. Soyons solidaires. Ça ne sert à rien d'exposer et d'étaler devant la face du monde tout le temps nos divisions qui nous affaiblissent. Et d'ailleurs, je vais même oser et dire ceux qui ont travaillé dans l'ombre, dans l'obscurité, pour séparer Joseph Kabila Kabange et le président Félix, il a mordu à l'hameçon malheureusement, avait commencé à préparer un agenda sombre pour ainsi nous affaiblir, et nous vivons la preuve sur terrain aujourd'hui, malgré que nous souhaitons et nous croisons les doigts en priant Dieu tous les jours que les choses puissent changer en notre faveur. Au moment où nous sommes réunis ici, il y a de ces vieux qui meurent parce qu'ils n'ont pas mangé depuis 3-4 jours. Qui meurent parce que l'hypoglycémie, à cause de l'hypoglycémie. Tout ça pourquoi? Parce qu'ils sont dérangés, ils sont chassés de chez eux, ils fuient la guerre, des enfants qui se perdent, qui deviennent orphelins. Je ne vous dis pas comment les nombres augmentent aux orphelinats que nous gérons là-bas. Parfois, nous nous tenons la tête, nous nous demandons à quel saint nous vouer, puisque ce sont des charges. Des charges que je pouvais bien prendre si seulement je savais où se trouvaient les 680 000 de Joseph Kabila Kabange. Mes chers frères et sœurs, aimons-nous vivants comme disent les artistes. Et il vaut mieux produire des preuves d'amour comme ce que Chip produit comme preuve d'amour en recevant tous les malades, les traiter, les soigner d'abord avant de leur demander l'état de leur poche. Aimons-nous les uns les autres, puisque c'est seulement dans la cohésion que nous saurons vaincre tous les ennemis qui nous envient. Aimons-nous les uns les autres, finalement pour mieux éduquer nos enfants. Pour Vous venez de suivre Madame Olive Lembe sur Edem TV officiel. Oui. Je diffusais un élément de 6 minutes. Bato va comprendre. Je prends le même ton, même attitude. Oh, Madame Olive Lembe. Je n'ai pas de lunettes. Mais voilà ta lunette. Pour nous répondre bien à Madame Olive Lembe. Je ne crie pas, je parle calmement. Ok? Très bien. Messieurs, dames, on ne peut pas se moquer des Congolais. Je ne permettrai jamais na mutu ata moko te na Congo oyo akoma na point ya kose moquer na Congolais ou soit na Congo et a touché président Tshisekedi. Je ne le permettrai pas. Madame Olive Lembe est allée plus loin. Elle a craché sur nos morts. Elle nous a insultés. C'est de l'ingratitude. Après, comment on a oyo Congo ekomisi bango ndenge bango baza. Chers Congolais, ce pays eza na moto moko te oyo akoki jamais koya kopesa biso leçon de morale après avoir assisté na débâcle oyo bango basali à la tête de ce pays. Le Congo a perdu 18 ans. J'ai dit 18 ans. Tozongi na sima. Tosali eloko te. Mais dis-moi, Madame Olive Lembe, na inauguration ya makambo na ye, elle vient pour nous donner des leçons de morale. Elle commence par dire que les esprits, il y a des démons. Ba démons bazozanga maloba te mpona kocontredire. Je fais partie ya bato bacontredisaka Madame Olive Lembe tout le jour. Et lorsqu'elle dit que l'esprit ya badémons, elle s'est adressée aussi à moi. Donc moi là, je suis animé de mauvais esprits, puisque je contredis ce que Madame Olive Lembe dit. Madame Olive Lembe, esprit ya démon eyaka mpona kopambola motu te, mais eyaka mpona kodétruire motu. Nazotuna yo, Joseph Kabila na ngai, nani akoki kozala animé na esprit ya démon? Tozobandela nano wana. Esprit ya démon eyaka mpona kopambola motu te, mais eyaka mpona kobebisa vie ya motu. Lorsque moto aza possédé na esprit démoniaque, un, ye moko akokende liboso te, mais bato nde bakozala na pasi, puisque makambo akobanda kosala ekozala makambo ya pasi makasi. Allons-y doucement. Ma part de vérité à Madame Olive Lembe. Allons-y doucement. Allons-y doucement. Madame Olive Lembe, Joseph Kabila a eu pouvoir. Aye na Congo. Azalaki na entreprise moko te. Azalaki na ferme moko te. Azalaki na parcelle na Congo te. Azalaki mpe na mwasi na Congo te. Azalaki mpe na bana na Congo te. Mpo toyebi bango te. Toyebaki bisika atangaki te. Toyebaki jeunesse na ye te. Toyebaki baninga na ye te. Eloko ya mibale, azwi pouvoir de 2001 kino na 2018. Transformation oyo esalemi na vie oyo ya bino na transformation oyo esalemi na vie ya bacongolais eza ndenge moko te. Tu peux nous expliquer magie oyo bino bosalaki mpo ya bino vie ezala transformé ndenge eza wana e ya bacongolais ezala transformé ndenge mpe eza? Les esprits démoniaques, si réellement baesprit démoniaque eza ezoanime biso bato tozocritiquer yo, esprit démoniaque wana seke ezoanime nde yo. Sincèrement, na niveau okomi na makambo ozoloba, oza lisusu mutu oyo tokoki koloba te ke aza vraiment na bafacteur na ye nyonso ensemble, mutu oyo tokoki koloba ke aza vraiment na Saint Esprit, puisque le Saint Esprit ekopesa yo discernement, oyeba ke biso ntango tosalaka ndenge nini, tokutaka mboka oyo na niveau nini, nini tosala mpona bacongolais oyo. Madame, olobi ke biso bato tozo contredire yo toza animé un esprit démoniaque. Merci de nous avoir insulté. Tocontredisaka yo te, tozongisaka yo nde na nzela. Si pour toi, contredire et mettre un point de vue contraire na oyo ozoloba eza kozala na esprit démoniaque, c'est tout à fait normal, puisque le régime ya mobali na yo etikala jamais kondima contradiction te. C'est tout à fait normal. Ça, c'est de un. De deux, le pays va très mal. Insécurité na Est wana eza makasi, beaucoup de déplacés, basi na bana, mibali mosusu bazokufa puisque bazosala bachute ya batension, ya badiabète et consort. Madame Olive Lembe, votre mari, na ndenge akei boye, atongeli Congo hôpital te sur l'étendue du territoire national durant 18 ans. Votre mari Joseph Kabila n'a pas construit dans chaque province ne serait-ce qu'un centre de santé. Je ne parle pas d'hôpital, je parle d'un centre de santé. Atikali kotonga yango te. Madame, olobi bato bazozala na badéplacement puisque guerre, tozosambela Nzambe, totala soki ekosila la guerre ke oyo tozosouffrir mikolo nyonso oyo. C'est qui le promoteur ya insécurité oyo tozosubir lelo? M23. Nani asinya na bango baaccord diabolique? M23, nani asinya na bango les accords diaboliques? Votre époux ayokana na Batusi, na Barwandais boye. Eloko ya liboso, ayaki azwi Bosco Ntaganda, akomisi général des armées na mboka na biso. Mokolo bakanga Bosco Ntaganda na CPI, alobaki ye azalaka na ye soldat ya molongo ya Rwanda. Donc sous votre règne, votre mari est allé prendre un mercenaire comme Bosco Ntaganda, soldat na Rwanda, soldat na Congo. Mais au Rwanda, il était un simple soldat, mais au Congo, il était un général. Ça s'appelle quoi? L'armée d'un État que votre mari a désacralisé. Ça s'appelle quoi? Ce n'est pas de la haute trahison. Ce n'est pas de la méchanceté. Je suis en train de feuilleter les dictionnaires pour trouver les mots appropriés. Jusqu'à présent, je n'ai pas encore trouvé. Même Dieu, là où il est, il se demande, mais oyo eye na plan ya nani? C'est plus que même le démon oyo ezozala animé, oyo biso ezozala et animé biso. C'est que votre mari a fait. Ça, c'est de un. De deux, votre mari, il est allé plus loin, a signé accord avec M23, avec Paul Kagame. Alobi na bango, renseignement rwandais ekobanda kosillonner les frontières nyonso ya République démocratique du Congo. Votre mari est allé plus loin, a signé na Batusi, ayebisi bango boye: désormais, vous avez 43% ya bapart na baentreprise, vous allez commencer à gérer le pays. Votre mari est allé plus loin pour cohabiter. Le Congo était dirigé par deux présidents, un président rwandais et un président congolais. Bazosala dio, akomisa Congo nini? Ça, c'était de la haute trahison ou c'était quoi? Madame Olive Lembe, pourquoi se moquer du peuple congolais? Pourquoi se moquer du peuple congolais? Pourquoi se moquer du peuple congolais? Le Congo ezali jungle te, eza jungle te. Madame Olive Lembe, votre mari, tokuti Barwandais na bainstitution nyonso, bazogérer bainstitution nyonso ya Congo, baosala oyo bango balingi. Bazalaki wana, baosala oyo bango balingi. Vous vous imaginez? Comment vous nous expliquez ça? Au Rwanda, je ne connais pas les Congolais qui dirigent l'armée rwandaise. Votre mari a permis na Barwandais oyo baboma Mzee Laurent Désiré Kabila, oyo basala par tous les moyens banyokola Mzee azelaka la poussière, bazala bahomme fort ya régime na bino. Est-ce que vous me comprenez bien, Madame Olive Lembe? Certaines choses ne sont pas ya koloba en public. Si votre mari n'est pas capable de vous dire la vérité sur salaire na ye ya 680 000 dollars, ce n'est pas à nous Congolais. Oyo il faut toya mpona koyebisa yo vérité. Un peu de retenue. Mzee Laurent Désiré Kabila, yo moto omemela biso bato oyo na Congo, c'est Mzee Laurent Désiré Kabila. Je suis en train de regretter pourquoi moi, Balamongue, j'avais pleuré Mzee Laurent Désiré Kabila. Je ne savais pas que bato lokola ba Madame Olive Lembe bakozaki na Congo. Or eza baproduit na ye ya héritage politique etikela biso pour nous faire du mal. M23 oyo bazo revendiquer les accords ya M23 ya 2012, c'est Tshisekedi qui était au pouvoir. C'est Tshisekedi qui était au pouvoir. Vous prenez en charge bato oyo bazo nyokoma ya Est et consort. Je vous rappelle une chose: dans le Kasaï, Kamwena Nsapu, bato oyo babanda kokufa, on a enterré des gens dans le Kasaï. Une première, l'armée du Congo azobunda na bacongolais na territoire congolais, mais baza na minduki te. Il y a eu des fosses communes dans le Kasaï, massacre dans le Kasaï, les gens qu'on a tués là-bas. Tu peux nous expliquer bamérita nini, basala nini? Les gens qu'on a exterminés dans le Kasaï, Madame Olive Lembe, basala nini? J'ai vu des gens, bamama bakundi bango vivante dans le Kasaï, deux enfants babomi, bakundi bango vivant. Je suis allé jusqu'à Nganza, on m'a montré partout que ozomona bisika nyonso oyo etikala polele, bandako etikala vide. Je suis allé jusque na fosse commune oyo ezalaka na Nganza na Kananga, bayebisi nga awa ezalaki Yombe. De jeunes sont morts avec l'opération porte à porte, ne serait-ce que mpo babanda koluka chef na bango, chef na bango. Tu peux nous expliquer makambo wana, Madame Olive Lembe? La situation de l'Est, Tshisekedi, depuis qu'il est au pouvoir, qu'est-ce qu'il a fait mpona komérite makambo oyo amérite na Est, à l'Est là? Tu peux me dire pourquoi bakendaka kozwa ba M23 baya na Kinshasa kobeta bato masasi mpo bazomarche? Ozolela mpona bato oyo omoni ke baza na pasi, oyo bazoya na hôpital na yo, olobi ke bazoya mpona bapesa bango basoin gratuitement. C'est bien. Bato oyo bazoya na hôpital na yo mpona kopesa bango basoin gratuitement, tu as eu l'argent où? Pourquoi on a fermé l'entreprise égale? On a dit, paraît-il, biloko ozosomba na haute mer, mais banda kobima, on dirait ozosomba sur le plan national, efutaka taxe te. Plus de 150 millions de dollars américains ya dette oyo oza nango na l'État congolais. Ça, tu ne peux pas expliquer aux gens. Tu ne peux pas expliquer. Tu dis tu es à la recherche de ces 180 000 $ ya mobali na yo, au moment où un militaire touchait 89 000 francs. Mais du moins, toi, tu cherches que bafuta mobali na yo 680 000 $. Quelle méchanceté! Yo na ngai, nani aza na esprit ya démon na kati? Nani aza na démon na kati? Bozomona moto soki akomi na esprit de mort, akomi akoluka baproblème des fois oyo ezozanga ye ndelo. Si vous, vous êtes en paix dans ce pays, c'est parce que la personne que nous appelons Tshisekedi veut. Bino, ntango bozwa pouvoir, Bemba se retrouva dans ce pays, n'est-ce pas? En 2006, Bemba est resté à la CPI. Ok, Bemba est resté à la CPI na ebembe ya Mobutu, boboya ezonga awa, na lino ya Lumumba, boboya ezonga awa. J'aime quand vous me provoquez. Ezala moto mosusu akomi déjà animé na mauvaise foi, mais azoyeba te ke aza na degré nini. Onatra, bokuta yango na avion combien? Soki avion, bokuta yango na nini? Na bateau combien? Bateau nyonso wana esila. Est ce que biso toza bato tozomérite kozala toza na bateau te? Madame Olive Lembe, eza nini? Eza nini? Chers compatriotes, Madame Olive Lembe nous dit que... Attends, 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 attends. Bato baza na pasi. Bon, plutôt nsi nalobaki awa. Aza na mbongo azoluka wana 680 000 $ mpo babanda kosalela bato oyo bazosouffrir. Vous avez laissé fonctionnaire à l'État na salaire ya combien? Oyebisanga, fonctionnaire à l'État botiki na salaire ya combien? Fonctionnaire à l'État, bato bazobimisa bango na bandako. Avez-vous déjà construit même une société na Congo awa? Est-ce qu'aviez-vous construit même une cité na Congo? Bokenda botonga Kinga Kati, bozwa banyama ya l'État, ekoma ya bino na Kinga Kati. Ozomona biso bato tozwa animé na badémons oyo, toyebi makambo na bino bien, mais bino est-ce que boyebi makambo na biso? Mobali na yo alobi ke le Congo m'a tout donné. Est-ce que ye apesi Congo oyo ye Congo apesi ye? C'est ça, non? Tikaka biso kimia ya moko. Bato basali par tous les moyens bakabola Joseph Kabila na Félix. Eloko ekaboli Fatshi na Kabila ezali moyibi. Fatshi akopelaka na miyibi te. Fatshi akopelaka na bato bazoya kopiller bisolo ya leta te. Fatshi akopelaka na bato oyo basala ba hectare ya minene mpona bango moko te. Félix Tshisekedi ne coopère jamais avec des gens oyo bakota na baenrichissement illicite te. Tu n'as jamais donné conseil à ton mari. Mpo na nini tozwi ndako ya bato oyo ezalaka ya GLM ekoma ya bino, messe des officiers ekoma ya bino, bandako pembeni ya GLM mibale oyo ezalaka ya premier ministre na ministre affaires étrangères ekoma ya bino? Tu n'as jamais dit de tels conseils na mobali, non? Ozoluka 680 000 $ mpo botonga baécole, botonga bacentre de santé ya promesse te, mais réel. Vous, vous avez construit combien d'écoles officielles dans ce pays? Votre mari a construit combien d'écoles officielles? Pouvez-vous me citer juste deux écoles officielles construites durant 18 ans? Baports illégaux. Toke na Matadi. Congo Central se nourrir na port international ya Congo Central ekufa. Pembeni ya port wana basala pe port ya MGT. Ya nani? Na MGT toyokaka ke Barwandais bazalaka kuna, nde moto basalaka mosala makasi. Wapi Bacongolais? Wapi Bacongolais? Ozoloba que tu vas mener, oluka oyeba. Oui, c'est bien, c'est bien. Oza na mpasi ya bato bazokufa na Est. Ah, mais ozalaka na mpasi, otikala kotanga massacre ya Kamwina Nsapu te. Mpo na nini? Donc yo okufaka na bato bakufaka na Est, oza na mpasi na bango mingi, hein? C'est bien. Siko neti moninga na yo mwasi oyo tobengi mwasi ya Floribert Chebeya, otikala kotanga ye ata na message moko te. Pourquoi? Batanga mobali na yo ke ye moto atinda bato baboma ye. Tu te rappelles na Malembe, batanga mobali na yo, Batanga mobali no, mobali na yo te. Soki ozalaki animé na badémons te, okoki kovivre jamais pembeni ya mobali na wana. Ye batangaka kaka na makambo ya mabe, bacontrat léonin, asigné biloko ya mboka, mbongo ekotaka na famille na bino. Boza déjà na libabe, eh? Masumu nyonso eza na nzoto na bino, eh? Masumu eza. En dehors de ça, je te rappelle une chose: bana na yo bakokende kotanga na bapoto na bacondition eza ya bien. Ya biso, biso totanga na balycée Bisumba, biso totanga na balycée Mangobo, biso totanga na balycée boye. Aimons-nous vivant? Vous, vous nous avez aimé? Aimons-nous vivant ya fiotot. Bino bolinga biso, bino bolinga biso. Moninga na yo mama Marthe avanda 2 ans après liwa ya mobali na ye. Mobali na yo aboya ebembe ya papa Etienne ya na Kinshasa. 2 ans abandi kolelela bachef de l'État africain, abandi kolelela bafemme oyo nyonso mosusu. Otikala ata koyebisa na mobali na yo te ke papa, mon mari Etienne, mwasi na ye azoyokama awa, azokoka kosukola te mpo na coutume ya Baluba. Mobali soki akufi, ye efo alalaka kaka na se, moyen mata na mbeto eza te. 2 ans yo ozolala na mbeto, ozotambola, otie bachaînette ya or. Okoki kolakisa nga mwasi ya soda oyo atiaka bachaînette ya or aza na mbongo koleka yo? Mpo yo osala nini? Mpo mobali na ye asali nini? Babengaka ye soda, ayebi sécurité, atongela basoda ata camp, atongela bango ata camp, ata ekole ya bana basoda abongisa, hôpital abongisa. Esengaki kaka Tshisekedi aya? Oza na posa Tshisekedi abongisa mboka oyo bino bobomi pendant 18 ans na 4 ans? Baloki yo, badémon ozolobaka biso toza na bango. Ntango tozocontredire yo awa, yo na biso, nani aza na badémon na kati? Luka elongi ya Nzambe, mama, luka elongi ya Nzambe, luka elongi ya Nzambe. Nzambe aza mpona moto nyonso. Il est temps, luka elongi ya Nzambe, mpo makambo ozoloba des fois ezolekela ntina Nzambe bisika aza. Lisumu nini tosala? Lisumu biso nini tosala? Ozoluka 680 000 $, oza na motema ya mawa ya kosalela bato. Obota na clinique Ngaliema, babongisa kaka chambre na yo. Est ce que okipaki bachambre mosusu bato babotaka na bainfection? Naloba te. Ozolobaka ntango nazoloba boye, naza na badémon. Yo motu oyo obota kuna, babongisi kaka chambre na yo. Mama emo na mama emo na mama emo ti mama aboti mwana na mama emo, mama asimbi mwana na loboko, amona mwana azokima ye, atala na se boye, mwana akwei na se. Mama azowelela mwana na puku na mama yemo. Tala puku, 18 ans esengi Fatshi aya mpo atonga mama yemo. Yo oza na mawa ya 680 000 $ mpo otongela bato bahôpitaux. Bosali 18 ans na Kinshasa, mobali na yo atongi bahôpitaux nini? Na Congo atongi bahôpitaux nini na 18 ans? Ntango bozalaka na mbongo nyonso, ntango oza na bamagasin, biloko nyonso ya mbongo, otongi te. Emono vivant, yo olingaki biso, yo olingaki biso. Otali baninga na yo basi, mwasi atalaka baninga na ngai basi bazobota na bacondition ya mabe, babongiseli yo kaka yo moko chambre. Bato mosusu bazobota, moto mosusu aboti mabe, baye bakati mwana motolo na Gillette, epesi tétanos. Emono vivant, olobi ke ntango nazocontredire yo boye, naza na badémon. Sikoyo nazotuna yo, bafonctionnaire ya l'État oyo babanda kozwa 89 000 francs, olobi bato bazobengana bango na bandako mpo bazangi moyen ya kofuta bandako. Oui, mais babanda kofuta bango 89 000 francs epa mobali nango. Sikoyo Félix aye, abandi kofuta bango au-delà ya 200 000. Baveuve militaire oyo mibali na bango bakenda na baguerre, baguerre yango ya ntango wana ti ya bakope ya mobali na yo na Kagame, bakufa, mobali azofuta bango 34 000 francs. Ozalaki na mpasi te na motema? Veuve mokolo monene, mama Olive asi akenda epai ya mama ya Rosi Mokendi kopesa ye mpe bavivre frais. Yo oyebi kopesa kaka Louis France asala dépôt na chambre froide, Mama Olive, okoki koyebisa nga bainfraction oyo Rosi Mokendi asala? Asenga kaka élection dans le délai constitutionnel, azwa masasi. Asengaka élection dans le délai constitutionnel, azwa masasi. Na bato babeta ye masasi na ye moto abanda kosenga élection, nani azalaki na badémon na kati? Nani azalaki na badémon? Eza oyo abetaki masasi to oyo abanda kosenga élection? Nani azalaki na badémon? Yo moko répondre te. Na Katanga kuna, nayokaki sango moto moko kombo na ye Gédéon Kyungu. Gédéon Kyungu, régime ya mobali na yo, Gédéon Kyungu était condamné mpo batia na makala. Mobali na yo alobi te, tobanda kofuta ye chaque mois. Babanda kofuta ye mbongo. Gédéon Kyungu azolia, azomela na banani, na bamilisi na ye na kati ya zamba. Babenge bango bakata Katanga, bazotorture basi, bazoboma. Na ntango na bino, docteur Mukwege abimaka prix Nobel de la paix mpo abandaka kotonga basi oyo bazalaka violé. Aujourd'hui, Docteur Mukwege a abandonné métier mpo bazovioler lisusu basi te, akomi candidat président de la République. Tala niveau totransforme. Ntango tozodénonce makambo oyo, Olive Lembe ozolobaka toza animé na badémons. Na yo na biso, nani bakomema na CNPP? Nani bamema na CNPP? Biso bato toza na badémons to yo? Oui, ozoloba bato baza na badémons, yo oza na bonzambe. Non, biso toza na badémons, yo oza na bonzambe. Siko neti yo moto oza na bonzambe, biso bato toza na badémons, mpona nini botongela bana ya Congo baécole te? Nakoloba lisusu nana mingi ya koloba. Sikoyo nazokota, nasolola nano na musée, nasolola na musée. Oui, banani baza na badémons? Musée Laurent Désiré Kabila, musée Laurent Désiré Kabila balobi que le pays va mal, bakosi. Musée, banda yo okenda, service national, Joseph abomaka yango. Musée, banda okenda, banda okufa, Joseph ayaka na lilita na yo te. Musée, banda okenda, Joseph ayaka na lilita na yo te. Musée, banda yo okenda, yo olobaka ke prenez-nous en charge, olobaka lisusu ke ndenge botikali boyo, ne jamais trahir le Congo. Moto oyo asinya contrat na Léonin na Bachinois, bakoma kobenga ye beau frère na Kolwezi. Ye na biso, nani atrahir? Nani aza na badémons na kati? Musée, banda okenda, Gombe ekoma esika ya Balibanais, Bachinois na Baindien. Moto oyo akomisela biso Bachinois na Baindien mboka oyo, mboka oyo ezalaka na batatu kansebu, mboka oyo ezalaka na badokolo dokolo congolais oyo asalaka banque na Congo. Kabila asali 18 ans, asaleli biso banque te, mais na Tanzanie, na Dar es Salaam, Kabila aza na banque. Kabila ayeki kotonga lisusu na port. Mituka nyonso avant ya na Congo, il faut eleka na port ya Kabila. Mbongo ezokɔta na poche ya Kabila. Oh, pour le Congo asala makambo wana te. Mama Olive, Kabila na ngai, nani aza na badémons na kati? Tosalisa bajeu. Ntango tozoya koyebisa na bavérité te, ondenge tosalisa na bajeu. En principe, vous n'avez pas droit à la parole au Congo aujourd'hui. Bino boza lokola bato baza na maladie ya maba. En réalité, il faut bovandaka kimia, bosengaka mawa ya Nzambe tous les jours, que venir nous pourrir la vie comme ça, tokondima makambo wana te. Ah, mama Olive asofinga Bacongolais, toza na badémons na kati. Alobi ne justifiez pas misère ya Bacongolais lelo na nkombo ya Kabila. Le président Tshisekedi n'a jamais parlé que nazokoka kodiriger Congo te. Mpo nini tozodépenser 680 000 $ mpona Kabila? Jamais, parce que Kabila lui-même, ntango azalaki na pouvoir, budget ya l'État ezalaki 4 milliards, mais 4 milliards wana ezalaki soutenu par l'État 40% et 60% étranger. Elingi koloba boye: je suis à la maison avec mon enfant, je dis à ma fille Joyce, chérie, demain je vais te donner 100 $, ok, voilà, mais j'ai 40 $, j'attends papa Isama aya kopesa nga 60 mpona apesa 100 $. Ça marche. C'est comme ça le Congo vivait, c'est comme ça le Congo vivait. Na ntango ye azalaki na mbongo nyonso na maboko ya Congo, 18 ans après atiki mboka na 800 millions na réserve stratégique. Mais na 4 ans, Tshisekedi apesi Congo eloko tobengi 5 milliards de réserve stratégique. Ye na Tshisekedi, nani aza na badémons na kati? Badémons, bato bazocontredire, parce que Tshisekedi contredit Kabila na gestion. Nani aza na badémons na kati? Bato babanda kotoucher ba 50 000 $ chaque mois, basala mosala, basala mosala te. Siko ntango babanda kosala bongo, yebisanga nani aza na badémons na kati? Aza na badémons. Tshisekedi aye, alobi moto akosimba lisusu 50 000 $ te à la fin du mois. Ntango moto akosimba lisusu 50 $, 50 000 $ te à la fin du mois. Olobi ke Tshisekedi aza na badémon na kati. Tu vas mener des actions pour retrouver bisika 680 000 $ wana balobaka ebanda kokende. Biso nde moto tolobaki ozala na mobali oyo alakisaka salaire te. Soki mobali azolakisa salaire te, eza mpo odépensaka bambongo ebele na bacomédien. Bongo na kobanda kolakisa mwasi na nga salaire, nayebi kazalaka na bidépensa dépense, alakisaka te mpona bongo. Le silence de Joseph Kabila, mon mari, fait peur. Eza na deux façons. Eza na moto mosusu avandi silence mpo soki alobi biloko akobisala monoko, bato bakoganga. Kizengi mpe azovanda, azotanga soi, avandi silence. Eza na moto mosusu, soki abandi koloba. Tu peux nous dire pourquoi baboyaka débat contradictoire entre Joseph Kabila na Bemba? Kaki elingaki ebeta, Lutumba alingaki ayemba nzembo mosusu: "Mokolo nakokufa, kake ekobeta, nakokufa, kake ekobeta, mokolo nakokufa, kake ekobeta." Wana Kofi alobi: "Esika bakokundanga, diamant ekobima." En tout cas, bisika bakokunda Joseph Kabila, diamant ekobima ya solo. Ye mpenza, bisika bakokunda ye, diamant ekobima, diamant ekobima ko, diamant ekobima. Ah, Tshisekedi peut avoir peur ya silence ya Joseph Kabila. Nani, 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 na nini, na nini, na nini? Yebisanga na nini, na nini? En dehors du pays là, bachef d'État ebele, Uhuru Kenyatta ye wana ti akomaki kotambola, aleka na bamboka mpo akóma ata médiateur. Babengisa Joseph Kabila na pays nini mpo akóma médiateur, asilisa conflit? Eza mpona nini? Mpo alobaka anglais makasi? Mpo biloko koloba na bango kuna ekozala somo. Biloko akende oyebisa bango ekozala somo. Tala, c'est un conseil d'ami, un conseil d'ami. Le président Tshisekedi, depuis qu'il est au pouvoir, soki bazoyebi biso makambo mosusu te, misère. Yo oza na ferme Espoir, bilanga ya monene ezalaka wana, okataka bapondu, opesi bapius Romain Roland, opesi garçon oyo alekaka na bamédia, azoleka na baTV, alobela biloko nyonso wana. Kongo aza na bilanga nini oyo bino botika? Ya question na otuna: Kongo aza na bilanga nini? Yesanga bilanga oyo botikela Kongo. Bilanga bolobi te oyo bilanga eza totikela Kongo. Nalata sapato te, makambo ya koloba eza ebele. Ah, donc tinde naloba boye, naza na badémon. E tinde naloba boye, na badémon. Cher compatriote, na badémon. Tinde naloba boye, tinde naloba boye. Mzee, le Congo ne va pas mal. Joseph Kabila, baopposant ebele nakokanga bango, mais Félix, baopposant bakanga bango te. La preuve, yoka Olive Lembe, biloko auti koloba na ntango na yo. Mzee, yo moko nano ozwa baparti politique nyonso, okanga yango, olobi baparti politique efonctionne te. Yo moko nano place wana. Bon, yo nazo comprendre yo, puisque yo ozalaki na régime militaire. Oui, yo dossier na yo eza quand même léger, mais Joseph Kabila, dossier na ye ekozala ndenge nini? Dossier na ye ekoki kozala ndenge nini? Mzee Laurent Désiré Kabila, Gécamines nyonso bateka biloko kuna, ye na Moïse Katumbi bawelela na Moïse Katumbi mpo bawelelaka mbongo. Moïse Katumbi alobi ke ye ntango aya na Congo azalaka na passeport ya pays nini. Ye mpe alobi Moïse Katumbi azali Juda, azorappeler Juda. Moïse Katumbi alobi mais ye ni moto abomaka bato na espace Kasai. En réalité, il est souhaitable que Joseph Kabila basambisa ye. Esika na eza na Kingakati te, esika na eza liboso ya justice. Aexpliquer biso makambo ndenge elekanaka na Congo. Comment expliquer Tshisekedi, dans 4 ans, aza na budget ya 16 milliards, mais lui, dans 18 ans, budget ya 4 milliards soutenu à 4 40? Misolo nyonso wana ekenda wapi? Misolo ekenda wapi? Il peut nous expliquer. Ntango tozoloba sikoyo makambo oyo, Olive Lembe azolobaka toza na baesprit ya badémon na kati. Alobi: "Aimons-nous vivant?" Mamadou Ndala akufa mpo na nini? Pour lui soutenir le pays. Comme Mamadou Ndala soutenir le pays, akufa. Donc na Congo, mbuza mabe azosoutenir pays, akufi. Mais Olive Lembe azolobaki: "Aimons-nous vivant?" Biso toaimer nani vivant? Tolingana makasi, tolingana e, tosalisana e. Ntango tozoyemba bongo, yo otie manette, oza na bahôpital, hein? Yo otie manette, oza na baekole. Yo otie manette, ozobeta tolo ndenge oza na bahôpital, oza na baekole, ozobeta tolo ndenge oza na posa ya kosalisa bato. Jamais ozwa posa ya kosalisa bato. Tika distraction, Madame Olive Lembe, tika distraction. Jamais bino bozwa posa ya kosalisa bato, jamais bino na posa ya kosalisa Bakongolais te. Tika distraction, mama, tika. Nabakisa lisusu, ekoki yo te. C'est ma part et ma réponse, ma part de vérité à Madame Olive Lembe. Ouais, ma part de vérité. Tosalisi élection en 2006, bapublier barésultat, Egota Nzambe akufa. Ça, c'est ton mari. Donc yo, soki oza na makambo ya koloba te, vanda kimia, vanda kimia. Le président Tshisekedi, ntango réhabilité bahôpitaux, atikali kosala allusion na 680 000 $ mpona mobali na yo te. Le président Tshisekedi, ntango basali recrutement ya bamilitaire de père et de mère, atikali kosala allusion ya mobali na yo te. Le président Tshisekedi, ntango baambassadeur, bamission diplomatique nyonso, banini, bacorps diplomatique plutôt, bazokende na vie ya koseka, batikala kosala allusion na mobali na yo te, batikala kosala allusion na mobali na yo te. Le président Tshisekedi est resté très serein. Atikala kovanda te mpo abanda koloba: "Non, Joseph Kabila m'a bloqué, ma ceci." Non, non. Oyo akosala, sala yango, adéboulonner système dictatorial. Atikala makambo nyonso na maboko, akosala mosala na ye. Tu n'as jamais réclamé pour la famille ya Rossy Mukendi. Tu n'as jamais parlé na bato wana. Tu n'as jamais réclamé pour na Okamwena Sapo. Tu n'as jamais réclamé pour na bato nyonso wana. Mais tu n'as même pas réclamé pour le salaire ya bafonctionnaire de l'État. Bino bokii, vous n'avez pas laissé bahomme d'affaires na Congo. Bahomme d'affaires oyo bino botikeli biso baza Bachinois, Baindien, Balibanais, bato oyo baza spécialisé na mafia. Bazwi Gombe, ekomi ya bango. Kala te, Gombe bazotia mur. Avant okota na Gombe, il faut ozala na carte de visite. Ozokende kotala nani? Mpo Gombe nyonso ekoma ya bango. Oyo bino moto otikela biso. Botikeli biso banque te, botikeli biso hôpital ya malonga te, botikeli biso morgue ya malonga te. E Olive Lembe aza susu na morgue pembeni ya cimetière ya Kinkole. Ah, oza lisusu na morgue. Hey. Olibabe ya vie. Donc ville province ya Kinshasa eza na morgue te. Balobi ke morgue oyo eza ya l'État. Batongaki dans chaque province morgue, boza lisusu ata na morgue te. Chute Katende, mobali na yo alaka, alaka, alaka kolo, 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 kolo nini nini silence. Alaka, alaka tije eza kaka lelo nde matériel ebandi koya na Tshisekedi. Kalamba Mbuji, Angola, Kananga, kaka Tshisekedi. Esengaki kaka Tshisekedi aya. Alembisi nga na olembisanga. Tosala oni? Madame Olive Lembe azoloba, akangi elongi. Soki oza na problème ya tendresse, etali biso te. Soki oza na problème ya tendresse, etali biso te. Vanda na mbala. Soki eza na problème ya tendresse, etali biso te. Vanda na mbala. Ah, est ce que Tshisekedi mpo amatisa salaire ya baenseignant, alobaki eke oyo Joseph Kabila aza boye? Oui, mais ce sont des preuves oyo biloko palpable, palpable emati, bato nyonso bamoni, c'est palpable, non? Bapromesse olobi, biso tokosalela bapromesse te, biso ekozala réel, hein? Olobi kozala réel, ah. Ntango bino bozalaki bakonzi, Rwanda abandaki kopiller or na biso, azalaki fournisseur ya or na cobalt na cuivre et consort, azalaki grand producteur. Mais depuis que Tshisekedi est au pouvoir, Rwanda aza so grand producteur te. Comment vous nous expliquez ça? Te, toza na badémon, hein? Excuse moi, naza na badémon na kati na aloka. Sikoyo ozotinda ngai epai ya mosali ya Nzambe nini mpo alongolanga badémon? Otinda ngai epai na, ozotinda ngai epai ya pétage, epai Denis Lesi ya Denis, ya Denis. Mama Olive alobi toza na badémon. Yo nde moto okokangola biso, mpo yo moko nano Denis Lesi, na ntango ya Kabila bakanga oke oescroquer bato. Olive akoboma bato. Olive motema mabe, Olive lebwa motema mabe. Non, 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 cette dame est compliquée. Ce que tokende pale, toke pale, po tokende pale. Ah, Olive nalata sapato na ngai na sisa. Ah, nakende na ngai. Ah, toyoka susu Olive Lembe te, bato bakoseka makasi. Écoutez, nana makambo koloba mpenza, nana makambo. Vous pouvez m'expliquer bato oyo Joseph Kabila akanga, tia na prison dans ce pays? Bato akanga na prison na procès eza bato oyo soit disant ke baboma Mzee Laurent Désiré Kabila. Mais je demande, il y a solo bato wana baboma Mzee Laurent Désiré Kabila? On me dit non. Mzee Laurent Désiré Kabila akufa nini? Akufa nini? Nani aboma Mzee? Ah, Congo. Sous le régime de Joseph Kabila, les Congolais mangeaient trois fois, les Congolais prenaient des soins gratuitement, les enfants des Congolais allaient à l'école gratuitement. Sous le régime de Joseph Kabila, les gens pouvaient parler à haute voix. Sous le régime de Joseph Kabila, les Congolais babanda koloba vraiment à haute voix. Sous votre régime, sous le régime ya mobali na yo, Bacongolais oyo nyonso basala barevendication, suite na bango prison, torture, mai ya moto. Aujourd'hui, le tout puissant Kalev ani rappel eza na mokonzi lelo te. Monsieur Bea est là, non? Mbelu est là. Mais pourquoi aza tout puissant te? Pourquoi on ne parle pas de tout puissant Mbelu, mais on parlait de tout puissant Kalev, hein? Pourquoi aujourd'hui on ne parle pas de tout puissant Mbelu? C'est puisque le service de l'ANR aujourd'hui est humanisé. Et sous votre régime, c'était un service diabolique qui avait juste un seul objectif: torturer, séquestrer, enlever, pour ne pas dire tuer. Ah, tosala bino nini mpo tomérite traitement ya boye? Donc Olive Lembe asali mpenza point de presse, azofinga biso toza na badémon na kati. Donc biso toza na badémon, yo ozoraisonne bien. Donc biso tozoya korépondre boye, yo ozoraisonne bien. Ezosala osoni te yake au Congo, ton mari est le seul oyo aza na salaire ya 680 000 $. Tu peux me citer encore quelqu'un d'autre qui a ce salaire, 680 000 $? Olobi 2023 ozobanda lutte ya oyeba 680 000 $ ya mbala yo okendaka wapi? Ah. Ntango président Félix Tshisekedi azwi pouvoir, na basociété ebele tozalaki na ba 100 et quelques mois d'arriéré, entre autres Sonas. Mbongo ebanda akende wapi? Ebanda akende wapi? Botikeli biso combien d'avions 18 ans après? Botikeli biso combien d'avions 18 ans après? 4. Na 4 wana, mibale, moko emati avant ekita, batieli yango banzete. Mosusu emati, ekiti, elobi ngai nasukeli awa. Sikoyo mibale oyo etikalaki wana esalaka nango ti lelo. Mais durant du moins 18 ans, c'est ça, non? Nani Congolais fonctionnaire de l'État aza na vie lokola bino? Donc bato na lopango na bango bazalaka na banyama, bato bayaka kofuta, bazotala banyama wana. Mais Congo eza na autant de parcs, nyonso eza frappé na insécurité, bamilicien na kati bazoboma bato, bazoviole bato na bapark wana. Bino na biso, banani baza na milimo mabe na kati? Po affaire mikolo eza affaire ya badémon. Ça, c'est le premier numéro du jour. Le deuxième sera là, le troisième, peut-être le quatrième, pour clore le débat. Yo lokola obandi 2023 na makambo oyo nyonso, ngai mpe 2023 na otiko te. Mokaba na ceinture. Madame Olive Lembe, bonjour. Tu peux continuer ya kosokola basani. Nasukili awa. Sikoyo nazolata sikoyo sapato, parce que namoni ke makambo efalaki naloba nao esukeli awa. Ok, lokola makambo efalaki naloba na yo esukeli awa, nalata sikoyo sapato mpo nakende. Ok, voilà, maintenant nazongisi sapato nga na makolo. Kozongela lisusu te. Soki ozongeli, yo moko okomona. Soki okozongela lisusu, ocomprendre. Na otiki te, tokotali mbala nsima. Ok, ozongela makambo nalobi na ye. Soki azongi yango lisusu, aoyeba ngai. Tokotali. Messieurs, dames, tango ekoki.